Bonjour, mbote, mingi na bino nyesu tuba ebolinga ka maman Eliane Neti. Na pesi bino ba mbote, j'espère que boza bien. Wabino mami Eliane, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo ba tele kimia ezali. Et vous de votre côté, c'est comment? Na sepe la mi, kwe ba keba eba nga, iba eba linganga, baza malamo. Alors, faites-moi ça va, si vous allez bien. Kola la kola mga, eza habitude de te. Ce qui nzambe, pesi yon pe ma abomo, yukumi sa nzambe, tsenga nzambe, merci. Ato zenge ya kulia, ato zenge ya kulata, ato zenge ya kumela. Mes souffle de vie. Babi mutu soki na kufite ba seka kaete. Soko zana na pema bomoi. Yeba na kukumi sanzambe, upe sanzambe, merci. Parce que, mingi tolala ki na bongo ba la mukite, ce n'est pas parce que bango ba linga ba la mukate zaka nzambe de asepela ki azwa bana na ye. Merci mingi na mesote obo disposata mino pona kola nanga tope pona koyoka wabino maman Elia Nitu. La reine mère. Appelez moi ki miyekia kakal kona obo bakisi maman Nitu beto. Nela baso za mutakanda kota la ngate po kosepela na ona ngaite. Ce qui pour moi est un fanatique qui est révolté, c'est que tu as été pour recevoir la naïo, la naïté. Ce qui est un peu pour la naïté, pour recevoir la naïté. Pour nous, toujours que l'émission n'a pas pour nous bébé, ça a été cassé et ça a été pour nous bongisa. Ce qui est un fanatique qui est révolté, en tout cas, c'est un naïo qui est un peu pour la naïté. Voilà bande ko nangai lobi na tambola ki mwa muke na tambola ki na bakomini na biso kaka ndenge na mesa ko tambola lobi na ki na zaki na kalamu na zalaki na nazaki na kalamu na zalaki na bumbu nazaki na munga fula nazaki na cité verte alors na memeli bino li solo parmi bakote na tambola ki na eli bino li solo mo o na kuta na ki na ngoku na soki to ka ko solo la boye zalika pona ko zwa mayele parce que nde na lobaki er mosu to vera na ignorance tant mosu za likambo bo sala ko ba te ke likambo lobi e ko kozenga souci likambo lobi e ko ko tsanga na se a mabele likambo lobi e ko ko lela e ko ko lela tsanga na mbeta hopital to za la ka ko zo sala makambo tika ka na sala zo sala pona ko sala mosu ba ba conséquence tant mosu te makambo zo sala alors na nzela na biso ko solo la bo e ko ki ko aider yo ba hey les camo ne baba que ceux qui au cotisant baba sio na nyoka mbali boso mbalami baleso au cotisant mo kuma kengo ko linga susu teke nyoka sa nini aso yopona mbala ya mi bale to ko solo la boye na ko ebisa bino boye ndenge toza boye na kata mabota batu musu baza na kata mabota na bango amona ka yende pomba ya fami ngande pomba ya fami ngaso kina lobi fami elengaka ngaso kina lobi mabele elengaka ngaso kina lobi muta lobakate muta tele makate nzoka ndeko yeba te mama koye bate papa ke oyoyo salaka ezana bate bele pesa kabango kingodi ngodi yana bate bele pesa kabango kanda yana bato balingela ka obul ninge bana kini balo baponde bomona boy nana kati ya mboka Kongo so tel kana simalanga decor yo zo mona ki ana sana na kati ya mboka ya Kongo alors de gros bisous à toi mamie Jenny Mongai pour moi de mon cœur kamata ba bisous bien na maman Adeline Ngafula Adeline Ngafula base je te fais de gros bisous mamie chérie kamata ba bisous na yo kané na lobaki ngai pe kala mingi te makolo komi na ngona nzela de gros bisous à toi Clarisse Kongo loba bisous na yo yangwana ya mette na nga ba ta papa de dia wakana la mienne ya mette na nga ba ta papa de dia wakana ba bisous ya ngwana. Mami ka di ma sommet de sommet balibi to zali to zanano de gros bisous à toi Lauriane Mouite malolo de moi kamata ba bisous de gros bisous à toi la maman de notre star la maman de ma star Didiston ne kamata ba bisous na bisa ki bino ke boye bisaba na ba voter na kora kuna Didiston na bino pe ba mama bo voter parce que wana za mwana na biso mwana ya ba mama je te fais de gros bisous la maman de ma star maman Aliane maman Aliane kamata ba bisous na yo maman Alia grand prêtre mère histoire ba changer mo te za la na nkaka oyo ba ko mama ese ko mama deja ici c'est la reine mère qui parle. Kona bo bakisenga maman ni tout béton. Na pesa ba mote na baninga na nga famille du cœur, na ningi ko loba boy. Ba te bele ba otra mille ni tout mais mikolo yo te. Famille du cœur ezali to sel déjà 3 ans. 3 ans famille du cœur dans pas longtemps sur nzamba sungi, o komona biso, c'est vrai que mikolo nazara na tchaka bango so à la une te.
Mikolone na chaka bango so alaine te ponga mona chaka bango alaine so mikolone na bimisi na bina bimisa bango na bimisa bango bina tika bango na tika bango parce que ngane nzaka na YouTube bango bataka na YouTube te mais famille du cœur en tout cas tout va bien bande kona lobi boyene na lobi ane bandeli keza batu musa mona ka yende pomba ya famille nzoka na kipombo zoe bateke ndengo za pombo kokozala Goliath David pe akoki kozala e pa ina tambola ki na ba komino na tengeli bino komini moko na uti kozali solo kuna ya ndeko moko ya mwasi ndeko oya mwasi libota moko ezali bandeko na kati ya libota baza a na kati ya mboka Kongo papa kulutu na papa leki papa kulutu bana na yenyo so bakenda poto papa leki bana na yenyo so batikana na Kinshasa alors bana ya papa leki o ba dependa kaka na bana ya papa kulutu bangonde basalisaka bangonde bapesaka bana pa soki balingi bapesi balingi pete bapesi te alors le deux frères bandeko oyo mi bale les deux frères bana ya yaya nde baza na poto baza misatu leki aboti bana 6 mais oya ye bana Kinshasa sikoyo Leki oyo akenda toujours yaya yaya toujours atuna kana ndeko na mobali grand frère yo bana oya yo so tu misa to boti bake na poto oya ngai bana nyoso baza na Kinshasa pona nini bana na yo koko solo na bana na yo te ba bengisa pe bana oya nga yanga pe ba kende na poto natika ko dependre na yo natika ko dependre na bana na yo ya lobi grand frère lobi abi papa moi je travaille pour mes enfants nga la sali oya nga musala na tine kika mwana na nga moko na poto mwana na nga moko nda bengi si baleki na ye oyo mi bale yo pesala na kote na yo otinda oya yo mwana na poto po abengi sa bandeko na ye bana na nga baza obligé ya ko bengi sa bana na yo te papa leki ya yo ki boye papa leki ya nyonga mi na kata motema papa leki ya yo ki pasi abi oh grand frère na nga tozaka abiso mi bale ye aza na vie ya bien bana bana na poto Alia ka bien, ala ta ka bien, nyoso ya ye, malam, asela ka koutu te, paske bana na ye basi bazwa, charge na ye. Ngayi oyo nazana bana na Kinshasa, kotengi sa bana pasi, kole sa bana pasi, na lobina yaya, asenga na bana na ye, babengi sa pe bana na nga, yaya repondre nga boe, petit frère we sika tika laki, motema, e nyonga mina, réponse oyo, grand frère pe sake, ya wala bible za malamu. Bible lobi, avant ya kon repondre moutou, il faut tourner dans le lemon, 7 fois. Avant ya ko pesa moto réponse bible et la qui si était avant ya ko répondre moto ko tourner le lemon est que tourner non et la qui s'il faut réfléchir il faut nan ko réfléchir avant ya ko répondre moto parce que maloba na biso e kangaka biso maloba oya biso to tant to boka ngunda makambo lo biso convaincre mundele après si ngunda so que convaincre mundele te o kozapi ngunda te o komina ba recours kende na ba recours sala boy boy bika nenge elikaka Alors, na bana oyo baza na poto, bandeko bana poto, sona lo bana po biso so tuto, bana poto zape na baboti. Na bana oyo baza na poto misatu wana. Ene na bango pe za mutu ya, ya lo lendo makasi, oka ke mutu penza ya lo lendo. Ye penza landa lo lendo ya papa na ye, po papa na ye mta lo lendo, ye pa landa lo lendo ya papa, me ya za mwana mwasi mena karakteri ya bana mibali. Biso a mouika aboe. Mai na mai. Ndeko oyo, soka uti poto, telma lo lendo, papa abango lo lendo, ye palata lo lendo, akoma mokonzi ya fami, akoma ko domine na fami. So li kamboza na fami, ye soko alobi, ifo boyoka. So ki ena alobi, ta tabo lobi, bo ziba desizyo, bo sali nengenin, e simbate, ifo kaka ya loba. Po yende papa tinanga na poto yende abeng sa balek nemi bale na poto yende apesa ka papa bango basali sa ka papa so komi kote ya papa leki soki balingi basali si bangi pe basali site tango yokili ka papa o tango yokili ka moyo ayebisi na mwana bi eh papa leki na bina zolo bake na ayebisa bino bo beng sa pe bana na poto bo meka kosala ngote bo beng sa bana na ete wada pa bi eh papa nani yango ngana ke beng sa bana papa leki na nini nga ko beng sa pe bana na ete Na bengi sabaha niya ni kamunina, wana ko bengi sabaha kupete. Sikoyo aza telma mutu alo lendo, a bengi papaleki alubina papaleki, yo papaleki, yo zo yibisa papaleki, yo bengi sabaha niya na poto, yo yibiteke poto za pasi. Papaleki poto za pasi ya, biso ana poto toza ana pasi, to ana poto za pasi,
mutobeng saba no bazate papa sala ki effort atindi biso na poto yo pesa le effort otinda ba na yo ponga papa tinda kinga na bengs baleki tanga yo petinda ta mwa no moko abeng saba ndekone do li lebo papa lobaki o papa leki a nyonga maki ye pe le susa repeter le su papa leki bato ba ko vanda na likamu na motema te bato ba ko te so likambo za motema kaka moto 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 na loba na loba bato bo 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 ba perroquet ba perroquet. Olivier, c'est mon fils, je te fais de gros bisous. Embrasse-le, ma belle fille, ma coco, pour ce moment, bisous et béni. Papa, le kyo, a nyonga mi pour la deuxième fois. Ma loba, ma belle, y'a un alobé la ke, moi, na y'a un pas alobé de ma loba, ma belle. Alors, de quoi à moi si, a outa rapote à Congo. Ce qu'a e Congo, maman, yende, madame, ma potot, mère, ma loba, kosa, yende, so quoi yé. Yenda dende la rabatu, yenda zara mama mokonzi, po yende mouta pesaka, ifo ba gumba melaye, o ya lobi ango wana, ba renyo de fami, soki renyo de fami ezali, okwa ba papa na ba zemi bale, ba ape na ba kouzin, na ba ape ba na ba kouzin, soki ba vandi, ba zara ba makambo a fami, lo kola ye, azampe mwana mwase ya mkolo na katia libota, ye fwa loba, soki ya lobi ndeba yoka, mekolo ba ana parapo anene, par rapport à Nenga Zamoto Poto, par rapport à Nenga Zana Bozui, par rapport à Nenga Beng Sabandekona Poto, famille a passé, a comment comment la famille Batu Pamba, yenda comment Mutuya, Komizwa. Aye pot, aye Kinshasa Mbali Boso, Azongi Poto. Aye Kinshasa Mbalami Bale, Azongi Poto. Aye Kinshasa ya Mbalami Sato, Paesiko Maman Alikambo, Ezali, Yangol. Tango Zala Kina Poto, Kuna Yoka ki Papa Kina Bangozo Sa Nini, Azobela. Papa le kaza malade. Nenge papa le kaza malade. Aye poto, aye Kinshasa, ce qu'on a Kinshasa ngwa ye. Bana wana ba ye ko yebisa ye ke yaya. Biso ne toza boye, papa aza na hôpital na clinique universitaire. Nenge toza boye, tozo ko kasusu ko futa hôpital te. Toza vraiment na passe. Soko ko ki ko sunga biso pona ko futa hôpital ya papa le. Eh, yango bino papa mutalesa kabino. Papa mouta soki parana bino. Na hôpital ili susu, bino pe boya batuti, bino pe boya banati, biso so toza banati, bino bo koko lukate, pona papa na bino, bo vandi kaka, basa li sara bino, bo boutika na lupango na bino ya fami, basa li sara bino, bando sa li sara bino tiwa. Loko la za mouta malo bebele, loko la za mouta alinga ko loba. A lobi, oya kwa ko loba, lobi, a lobi, a lobi, a lobi. Tango za ko loba, ndeko ake neki ko mona ye. Ndeko akende ko singeli sali sipona ko sunga papa na bango a nyonga mi lisusu a regreté a bisoki na yebaki na ngana kende ko senga ye li sali cité pona ko senga li sali a bimiseli nga malobo nyoso o nyoso lobi na nga ka pona lisusu na ke ko senga ye a nyonga mi a keye papa na bango a yebisa bi papa ya ya ba koma ko benge mokonza fami mokonza fami a ye aza awa. Mokonza famille na ke ko senga ye ni salisi talande mokonza famille lobina nga papa ozaki malade papa nyonga mi papa leli akitisima ya misu kamaradi ya mwana na ye moka uta ki poto moninga peka ya mwana tango ye ka ningeza la ka ye ko tala ye bia nga mikolo na ba difficulté mwa biloko na ote ke ta mama papa azobela nde ko na mwasa bimisi $200. Après na camarade na bi mwa mke na za na ngo ya ngo yo kendo kendo kusa nini kusunga papa azu o camarade a pesa ke abandi ko pesa papa na eba kisi ndeko ya mwasi oya yaki oyo mokonza fami oya zaka munoko na lipota oya tuta katolo ngai ngaso kina lobi ngana za matata ngaso kina lobi mabele lengaka mukile lengaka batu balengaka batu bayebinga nazala kamatata ngala banga kati nazanya manetumba nazonga kasima te abosa ni peke baza ekolo ya ba embadi embadi abomaka mutu ataka kapona radio. Tant que bande ko kola to bande ko mona waka li matengeza kuna matanga pwani o noko na bango mboye auta ki baza ipo na tanga to ba to ba na zaire tanga wana auta ki baza i asenga ki bango television na bango wana lokola babo yaki yango babomie waka kuna o kuna matengeza li naona bango auta ki na mbanza ngungu asenga ki bango radio yango babo radio yango bale bango sikonde kwa mwasi azo sala makambo yo nyoso azo bosa na ke baza ba
ma mère titi l'angolaise quand bah un badit il y a Marie Camille dans pas longtemps hein. Je garde secret mais dans pas longtemps il y a Marie Camille bah un badit à bosser que bah ça bah un badit papa on a qui malade ayo kaka malam ute ayo qui malam zoto zungi kolongo non bandeko oh yo yo auta ki poto o to pesi komo mokonza famille muto biloba loba aloba amelaka soite aloba kape makate radio sima yelo baka 24h sur 24h yenda zwa le devant na katia libota na katia libota na bango ba kuzina papa baloba tata mwasi baloba te ba papa le ki baloba te ye muta kon mokonza libota Bandeko, balinge le boule. Ha. Balinge la e boule. Ndeko oyo, abimaki. Ndeka abimaka. Ndenga zongaka. Ndenga abimaka, ndenga zongaka. Me, mukolo yango wana, abimaki. Tangwa ye, azo kota. Na lopango na bango moko. O lopango na zoe bisabino, lopango a fami, bango nda kuna bango awa, nda kwa papale ki awa, meye baza na kata lopango moko. Service traiteur La Providence, Mama Eliane Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles. Et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Mama Eliane Nitu. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Mama Eliane Nitu. Réservez vite pour confirmer, Mama Eliane Nitu. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo, La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Mama Eliane Nitu. Gloire à Dieu. Tangwa yaka, avant d'aller à l'opangote, avant d'aller à la flat. Ma kenda rakuna kota la bango. Na kata l'opango. Po papa naza wana, pourquoi? Parce que l'opango ba kole l'opango ba vanda, ezali ya koko na bango. Koko asomba ki l'opango, atongi ndako na kati ya lopango tango bazoko la tongi ndako na mopanzi bana na ye batikali na ndako donc ndio tobenga lopango ya famille biso so toza atoza kana ba lopango oya famille epa yo tokolela mukolo yango aza koya kwa kota na lopango ba beti libaku abe eh mama e tango ba beti libaku akwe libaku ya pamba mwasi mukolo a beti libaku akwe koko ya akwe papa bimimba ngona ndako. Eh, hey, Madeleine nini? Na muto bazuki na bite. Ya Madeleine na beti kali baku akwei mena muta za biente. Bazu ya Madeleine. Bakoti ya Madeleine mutu kako ba yaki nango. Ba memi ya Madeleine na opita paske li baku kako ya beta ki. Esala ki e vertige. Ba memi ya Madeleine na opital. Komema ba memi ya Madeleine na opital po li baku. Ba mouni ke muta za susu nenge biente. Hehehe. Pandeko. Kindo kiko ezali muta kosa binote kindo kiza kindo kisa existe bako ma mutu na hospital bo bipe muta uta poto mwa makoke ezali baiba kionewa pi na kliniki moko aya mboka
au bisous tout le monde qui bien battu au bazar la moyenne bakenda kuna koken de bakenda na hôpital ya Madeleine a coupé la mutuka te bazu ya Madeleine ba bisi ya Madeleine na mutuka ba vani si ya Madeleine ma ya Madeleine vani ka aboy monga nga yambi ya Madeleine ko yamba yambi ya Madeleine monga nga yebisi bango me boyeli nga deja ebembe ti boyena e awaza deja ya kukufa ha ndeke sans effet. Boni mina simala nga boye ko. Endeke boni boye. Namoni kombe kombe mo ina sima ndeke mo ina sima. Ah. Eh, sans effet na bino. Nangate. Nangate. Na ebisi bino ke ya Madeleine akufi. Ya Madeleine dead. Ya Madeleine akufi. Ya Madeleine akufi, ya Madeleine atikali na Kongo akufi. Bitumbe banye na famille. Ninge nini? Mwana ye kaka boye, mwana beti kaka libaku, mwana kufa nga kaka boye. Ninge nini? Mwana beti kaka libaku, mwana kufa. Balebi na kati ya matanga batara. Oya balaka ile. Oya ka. Ya Madeleine azonga poto te bakunde ya Madeleine ana Kishasa. Ya Madeleine atika bana mi bale na poto bakune na Congo. Ya Madeleine atika la a bakundai awa. Donc c'est pour vous dire que yo mutu na kati ya famille foko yeba famille nini oyoza nango. Yo mutu ko kikozala kaka munno kote soki ndenge nini. Yo mutu ko kikozala te sika mikolo bazali yo zaleki quand je dis mikolo ya zaki mwana liboso na kati ya libota azaki neti ya liboso papa na ye paza ya famille papa leki azali me oko kikozwa te na pouvoir moko ko leka papa leki po papa leki azali ba tata mwasi na ba papa leki baba kuze ba kuzina ba papa bazali il faut ko yeba ko sala attention. Il faut qu'au Keba, qu'on sache l'attention. Et ça, tu m'as dit que tu as une porte. Tu as une porte. Papa, tu es là. Je suis là. Je suis là. Oh, bien bonjour. Pour tindre ta n'importe moko boye musu. Pour nako équilibrer parce que ba famille surtout ezaka na jalousie. Zoua la kati ya famille ezanga kate. Famille surtout ezaka na jalousie et surtout que ba botama les deux frères bana ya moko mutu ba na poto, bango mutu boye bi ke koza na poto za synonyme a kobonga. Na komi na ko kobege il ko na bino. Ah, na komi na ko bege. Vivi Colette, je te fais des gros bisous. Il y a un anglais, je n'aime bien, bien. Comment tu as des bisous dans le monde? Quand tu as un apôtre, c'est un synonyme pour bon. Il y a un bisou dans le monde. Mounoko, oyo. Et ça a un bel ami, nous balé. Mounoko, il y a un bisou dans le monde. Topé, mounoko, il y a un bisou dans le monde. Mounoko. Il y a un monde trop parlé, peut tuer. Trop parlé. Ya Madeleine la monique qui est comme maman Mokonzi. Ma personne comme maman Mokonzi, ya Madeleine. Yenda konza kalibota, ce qui a lobby libote fwe lenga. Ya Madeleine soit lobby ma belle fwe lenga pour ya Madeleine à lobby. Mais ya Madeleine, tout ce qui n'a pas. Ya soyez le wesan zena ya motonios. Moutako tika la, nase à moi, zate pour attendre zete. Oyo nzamba loni sakaboy e kwe ya kape ya solo me baliwa mosusu ya kapo yo moko omilukeli yango to mona na bible ke Goliath azalaka matata muto banda ko kokaka Goliath to bato ebeka ke muto ko kokaka Goliath azate Goliath azalaka penza ngambe malgré to mona ete me tozo aka na histoire po eza na kati ya makomi Goliath azalaka matata ne matata Goliath. Balobi David azalaka mukuse. Mais David a koyi saka Goliath. David a koyi saka Goliath. Goliath azaka ngambe. Selon makomi,
David aura mon cousin. Selon toujours ma commis. Mais David, à quoi il sera Goliath? Moutoufo et ma commis batte là. Mi batte là de Konangaï. Soko outi poto. Bateau tika na kisasa ko mona bango pambate. Po yo po botama ki na Congo ndo ke poto. Botama ka na mboka na yo ndo ke ko ke de poto. Ba oyo tika ki bango ko mona bango pambate. Ko mona bango pambate. Ko kan sete ke yonde yonde ya Madeleine. Ba beti ya Madeleine ko sikubota. Ba ba ko sikubota ba comprendre e mo ki Congo ki makanga. Ya Madeleine azu ko sikubota na ye. Ya madele na koti na sa mabele, ya madele na tiki mokili, ya madele na tiki bana, mi bale na poto. Bale kie, ya madele ni balongo li na mokili, po yenda leka ki lo lendo. Ya madele, lo lendo leka ki, yenda mwona ki ki yende, sa yedonk mwente, yenda pesaka. Bandeko, soko sali sa kalibota na yo, o sunga kalibota, e la ki sete ke po yo sunga kalibota, bato yo sunga ka foba kuma ba kizengi na yo bato sunga ka foba longola ka yo soki toilette ba kupangusa yo bato sunga ka eza bongote ozo sunga po za nango lokolo zo mona na ngonza ba pambolio oza ko sunga ba oyo bazangi mais la ki site kuma na bango kuma ke rien te lolendo oyo za ka longona tina mokote lolendo eza na tina te nzoto eble ya bankusu Mais bien, Bancosu. Alors, l'ingata moko colon à sa moi, au long à la sa moi, ponzamba, c'est pelle à l'ongolon à sa moi. Mais, colon à mon pilote, mon kilesa n'a bien boy. Mon kilesa bien, il se fait qu'on va dans la moi. Mon kilia malam bonzamba, pèse yo vie. Au coup, il se protéger. Il y a moi la zone à la bande de cobo, soit à la ba famille, ou soit à la bande de quoi papa, ou soit à la bande de quoi maman. Bible bi malédiction sans cause n'a pas d'effet malédiction avec cause ça n'a effet et wana sana kutuma kama nzambe te papa ne kitanga nyonga mi bana ne taba nyonga mi zasko munguna ndaye kokota bana kati ya motema ke botala yena osala bino balobi ba obana bango ya libota akeit muto bana ko sala ke papa sala na lelo oyo papa Bala mi balé batika na poto makoma malheureux papa abela papa koma muta tension papa koma muta estoma papa abela po ba obana esali nini ekei meke na futa nani yongo ba boti fo koyeba kovanda kana bana koyeba kopesa kana conseil koteli sa kabana ko manke respect na ba oyote ko sala boyete ata soki muto zo pesa mezala mo ba retenu keba Namba mabota nyoso tu bandoki bazanga kate bali bota nyoso tu zana ndoki tala libaku abeti ngwe sika mususu te kaka na lopango na bango abeti ka libaku eh mama eh ko beta beti libaku ko kwe ya kweyi ko mema ba hopital munga ngalobike boye na ebende boye na mutasa kufake bakongo bali ba bote ko sikibota baba ko sikibota ba comprendre na mukongo ka par alliance ba ba beti ko sikibota ngoni Et bomie yango a confis. Quand le lendemain ne se passe pas à la qui peine, le lendemain c'est la rater. Pas battre le lendemain ça. Battre maintenant à cause de ce calo balou avantar. Oh balou baba avantar. Les lo avantar qui para souté. Et comment la battre nyonso. Le lendemain la battre nyonso na bi colo nyonso. Et dans mon sommeil balou batté. Té. Et ça dans mon macam battre nyonso tout. Et dans mon macam bi colo té. Macam bosse change. Alors on décomme batté là. Soko e king chasse balobi. Oh, kutimboka baza kobina lokolo moko yopela nda kotika la sima mabe. Soko zo kene na fami. Na lopango wa fami. O kutimboka baza taka na bango liputa oa bo rezanga, kombo. Mela taka kati. Esa li nini? Po eza nango bo rezanga kombo liputa o ngana lati. Soki ofrekantaka bato o balataka. Super wax. Na milie la bango lata super wax. Po eza milie na bino bo lata ba super wax. Soko frikata rabato yo, balata impreko. Lata impreko, misala loko la bango, yope lata impreko, yoko sale lo kote, yoko longole lo kote, yoko longole ki poto na yote, yoko longole ki toko na yote, yoko longole ki bomonsi na yote po lata impreko. O
okuti baninga bavane na etoko bazolia na etoko seki bazolia bazolia bavane na etoko yo pe vanda na etoko ko sele kote mukolo ko kende koto bato baliaka na table okolia na table il faut ko s'adapter selon ba fréquent nga la s'adapter kan fréquentation na ngai fréquentation na ngai soki na yebi ke awa ezala kaboy na ko sala lokola bango wana so na yebi ke koto yo ba se fréquentable so na yebi ke bato to bima na bango lelo za poto lia poulet fumé. Je me contente de ça. Nous avons se contenter d'ango, n'agolia poulet fumé. Cela est bien que oh, tu trouves bien, tu trouves qu'il y a un restaurant gastronomique, n'ako se tenter d'ango, n'agna la ken, n'aka selon nengé, bah bato yon a vivakana bango, selon ba relation nanga, basan nengé nini. Ce que ça va, oh, ah, les toilettes à grand hôtel. N'aibi que na grand hôtel, n'ako la ta bien, pour n'aoke nene la grand hôtel. N'aibi que oh, tu kenne pas souvent la bandal, n'ako zala nengé ya bandal. N'aibi que lelo. Na kende na njili, na koza la nandenge ya njili. Prudence. Il faut koza la prudence. Kokende te sika bato baza, ozo mwona yo mwoko ke, bato baso nengeni yo yo komi kwa nakati na bango. Oko ume la tena sa moi, lobo vanda musika, me so koza place bango baza, mama, papa, okoza kosuki bota. Pona kosuki sa, miki tisa, zamba tombo la yo. Ko linga tena kati ya libota yo nomi mwonaka. Olingato yumi benga yonde matata. Olingato bakito batu babanga anga. Babanga kote. Batala koba oseka. Kusikubota ya so kusikibota. Eyeto eyete. Bine mwobo yumi ba en. Eka munuko. Embadi. Bazalaka tro dangere. Tanto oko la bazoko mamtuka po na radio. Na maloba mape. Voilà le camnek na moto sona bino yango wana. Ka nena lbaki, Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki, tatanza mikalo saku na nzamba nu benesha nene bana betu. Bon suboka mataba bizu. Bonne journée, bye bye. Bomoni mo inengeza. Oyeza makasi. Voilà. Ah, tu sala fi. Tu sala gumbe. Bonne journée, bye bye.